son œuvre en Kamba, il avait 17 ans. Il a vu certaines réalités faites par Simon Kimbangu à travers ses actions d'évangélisation et surtout ses miracles. Celui-ci a pensé délier sa langue pour témoigner devant l'histoire la véracité de cet homme. Et surtout, ce qu'on appelle l'aspect caché de l'histoire de Simon Kimbangu. Ce mois d'octobre nous rappelle toujours le mois de martyr. Avec la complicité de notre caméraman maison, Michel Kamasamako, et preneur de son, Philippe Moussangui, nous allons vous aider à découvrir cette réalité, mais à travers Papa Kodia, sur qui nous sommes venus. Celui-ci n'a plus toutes ses facultés, au moins ses deux yeux. Il ne voit plus. Depuis quand il ne voit plus? C'est que nous aurons à découvrir ensemble à travers l'entretien que j'aurai à avoir avec ces derniers. Au micro, c'est votre serviteur, le révérend Mayonna. Et nous allons tous découvrir d'abord le cadre où s'installe, où réside, en quelque sorte, Papa Kodia, cet homme qui est âgé de 104 ans aujourd'hui. Mais vous allez remarquer en lui un défi à relever. C'est comme s'il avait à peine 70 ans. C'est encore un autre miracle. À tout de suite. Ah, beauté, Papa Kodia. Papa Dishema était yende akuya mokolo mosusu kasi na yebisaki tosololaki deja ngai na ye mpo ete maye oyo oyebisaki ngai ete ozalaki na yango na kati na motema na yo oloba yango okoki kokufa te soki yo olobi yango te. Alors tokobanda ya biso masolo pour ete bazali kozongo na télévision bazali kozongo mpe na radio po ekoleka tolingi ete bato nyonso bamona yo ndenge nini ozali ndenge nini okolobela likambo wana solo omonaka te miso ekomona te kasi wana nyonso tokoyeba ndenge nini. Alors Papa Kodia kombo no mpenza ezali nani? Kombo na ngai Kodia Nkakwa Noa Alphonse. Nkakwa Noa yango nini yango lisusu? Kodia Nkakwa Noa Alphonse. Eza kombo tata na mama bapesaki yo? Tata no nani mama no nani? Tata na ngai Wasebo. Kuti na mbuka Mbaza na le février 1904. 1904. 1904. Ngana buta mina 1904. Oza mwana ya yambo ya libota mwana mibale to misatu. Ngai mama na tata na ngai mama na ngai butaki mwana libushu na mobali mususu. Tayi kubala tayi kubala mobali mususu tata na ngai. Donc ngai mwana libusu. Na kati ya libumu. Ngai mwana libusu. Yo mwana libusu. Ngai. Obotami na 1904 na tango wana Papa Kodia Alphonse yo oyekola soko oyekola musala nini? Na tango na yekola kite mais tango na botami na komi na 1921
towoki makambo ya tata Simon Kimbangu tikuna na nkamba ngunza ebimi kuna makambo ya kuna bamama batata awa na 1921 Pompon Kodia azalaki na mbula zomi na sambo to 17 ans na l'air wana ya solo azalaki na 17 ans bon towoki makambo ya tata Simon Kimbangu tata na ngai mama na ngai na bandeko na ngai mosusu tokendaki na nkamba tukumi na nkamba mais ordre ezalaki ya kowila te bato na bato na ntango na bango tolekaki tozwi na pamboli donc bénédiction atiaki liboko na ye na motu na ngai loboko papa Simon Kimbangu abakisi yango na motu na yo naza komona parce que nazalaki na 17 ans esili ayebisi biso bokende noki benemi baza koya bitoleki mais ntango tokumaki mbuka na biso papa mayona mokili elinginaki mokili mobimba nayebi te soki tozali kolia nayebi te mokili eninganaki kuningena biso bamwindi tozalaki na esengo po tozwi ngunza na biso me bamindele bazali kolia malamu te papa Kodia wana tokata moke yo ke na nkamba na ntango na 1921 ozalaki na mbula zomi na sambo ozalaki na ntango wana na baboti bakimbangiste to ozalaki kosambela na eklesia nini ti lelo tokendaki na nkamba tata na ngai na mama na ngai bazali kosambela protestant bazali kosambela protestant ngai na nakotaki na ngai te na protestant bango mpe bazakokende ozwa mapamboli na papa Simon Kimbangu tokendaki na bango bazwaki mapamboli me lere wana nani tokotika na bandako ya nzambe ya katolike to protestant bantu bazalaki lisusu te na bahopitali nyonso bantu bazalaki lisusu te na bakompani nyonso bantu bazalaki kosala te me na ndako bamindele bango moko bazalaki kosala misara bantu bazalaki lisusu te bantu nyonso bazalaki kokenda na nkamba nenda koyebisa yo mpo bomonaki te sino ezalaki terrible vraiment ezalaki terrible na ntango wana nayebi te soki tozalaki kolia te nayebi te alors ntango tozongi na nkamba tokomi na mboka nini na Mbanza Ngungu village Mbanza Ngungu village après 3 ou 4 semaines nga nayebi kokuwa mokanda oyekoli te kaka ndenge wana nayekoli te bandi kokoma mikanda bandi kutanga nga nayekolaki te me namonaki na esprit na ngai tata Simon Kimbangu aza kotambwisa ngai donc nakomaki ti na graduat na esprit nakomaki na graduat bon lokola yo otangaki te n'esprit okomaki na graduat okolobaka mwa français kolakisaki vraiment oyebaki comment tu t'appelles? Mais oui, je peux vous parler en français. Oui, oui. Moi, je m'appelle Nkodia Nkakonwa Alphonse. Ah bon? Tu as eu combien d'enfants? J'avais eu combien d'enfants, je crois? 8. 8, hein? 8. Ta femme il y a 4 qui sont morts. Ouais. Il y a 4 qui sont morts. Il y a 4 qui sont en vie. 4 qui sont en vie. Oh là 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 là. Maintenant là, tu... Deux filles et 2 garçons. Ok, to Monique kamwa zebi ezali moke. Allez, tozonga sika soyo. Na ntango wana omonaki ke ezalaki kitenge mosusu mabele eninganaki ozongi na mboka Mbanza Ngungu village. Makambo eleki ndenge biso nyonso tongo na tongo toza na Mbanza Ngungu. Bavillage ezalaki environ na Mbanza Ngungu. Ntango tokwaki te bake kokanga ye aza koya ye nani tata Simon Kimbangu bake kokanga ye baza koya biso nyonso tokenda yaki
kozela na nzela okozele na nzela na nzela obetele maboko kufinga ta kusepela me tozalaki na esengo ekosekana te tozalaki susu kosala te na mikolo wana misala ezalaki lisusu te kaka esengo na esengo nayebi te soki tozalaki kolia nayebi te susu te bon alors lokola nayebaki mikanda na ngai nayebi kokoma kotanga vraiment ekoma kotanga oyo koteli klasi te ngai oyo ata semoniki mbangu ti lelo oyo aza kotambusa ngai ti lelo oyo puisque naleki baeta mabe oyo nakokufa nakofi te ti lelo oyo aza kosala na ngai ti lelo oyo bon alors ntango ngai nabiki mikanda ngai parce ngai nabandaki misala na 34 obandi misala nabandi misala donc mosala biso oyo nasalaki ngai nakomaki na kisasa na 1928 na kitambo ntango baza kobenga yango leyo 2 ngai nakomelaki kuna bon na 34 non 34 oui na 34 towaki bakosala examen na la cité indigène ngai nakendaki 25 candidats bantu ya Bomatras bantu ya Tumba bantu ya Brazzaville bantu ya peut-être Raphaël 25 candidats tosala examen mais nasalaki le premier nayebi soko ndenge nasalaki examen kaka ta simoniki mbango mutu asalaki examen wana ngai te nakoluba la vérité nakoluba lokuta te nakoluba la vérité na ngai bon miplace nyonso ngai nasali place moko moke te place minene ya minene nazalaki bien ntango bakangi papa Simon Kimbangu bakangi papa Simon Kimbangu wana ezali na bambula nini wana na 1921 1921 na miso na ngai bakokanga ye puis tukei kulanda tutukuta na nzela toleki mpete mbuka libusu na Mbanangungu tulikuyi mbuka mibale sinsu tukutani papa Simon na basoda na obakale koka me bakate maboko te omona bakanga ba chaîne te ngai namonaki na ngai te azalaki libre mais akotambola na bango nzela moko na masoda bon tukumi na mbuka moko mpete oyo bati sikoyo ka militaire Fantebel mundele aleta alobi Kimbangu azandima alobi ale tovanda topema pisonso bamosusu bafandi bamosusu batelemi wana lokola mwana moke lokola ngembo okolanda naza kutala bon ndele alobi na Simon Kimbangu sala mosala na yo alobi nasala mosala na yo nakoki na matoi na ngai ta Simon Kimbangu atelemi abalisi nzete na ye ayini nzembo enkunga nambasi nubonga nusatambula makanda manza oisuku nuwonza kesa enovila kanako donc nzembo naye yimbaki ezali ya soro tala mokola lelo mbuka na biso etundani na bato nayebi te mbuka oyo ndenge bato bazali awa batundani na mbuko donc nzembo nayimbaki ezali ya soro bon biso toza koyimba awa na likolo baza koyimba awa toza koyimba na zamba boye baza koyimba naza koyoka matoi na ngai moko namonaki na nzete baange na banzete oyo baza kosala elongo na tata Simon Kimbangu na bampete banzete babengaka mpete na Kikongo batandi bilamba na bango ya pembe na miso na ngai
mais namonaki baange ya mwindu te namonaki baange nyonso ya mindele oyo baza kosala elongo na kati mingi mbango baange ya pembe ngai namonaki na miso na ngai tolonguli wana te tokomi na mboka na Mbanza Ngungu. Mbanza Ngungu lelo wana territoire ezalaki na ndako oyo ezali bapolisi babianka yango pepe na raye soko quartier général wana ezalaki territoire bon nsima na territoire boye ezalaki ndako ya administrateur bon oleki ndako ya administrateur nsima boye nde boloko ezalaki wana bon bakutila wana me batiaki directement na boloko te kaka na libanda tala bato tala bato toza sikubanga te toza sikubanga te tala bato oyo baza kolanda ye bon butu eye biso nyonso tozongi na biso na mamoka ntongo etani tozongi lisusu wana na boloko mpona ya kotala papa tozongi lisusu ye aza na kati ya boloko bon mokolo oyo bakatolike balambelaki ye pigeon wana na Mbanza Ngungu na Mbanza Ngungu balambi pigeon na Mbanza bon balambi yango bien batie yango na sango kitoko biso bantu nyonso eza kotala balambi kaka bien wana batiaki eloko ya mabe te batiaki poison po kimbangu wale akufa bamompe bon sani kitoko baye bapesi ye na libanda na boloko te na libanda na boloko te atina mabele ataki alobi pigeon kende na ye wana bango bato bamemelaki pigeon wana batie poison bazali wana to bango bakendeki bazali pigeon kende na ye pigeon balandi eza na sani epumbu eke ngai ndaza komona balobi no sango te yo moni ngai moko namonaki na miso na ngai sango te na miso na ngai namonaki yango bon donc likambo ezalaki ya kokamwa ntango bayaki kopesa yango papa Simon Kimbangu atombokaki te ayambi yango kaka na boboto atombokaki te akamati yango kaka atina mabele avwani moke alobi pigeon kende na ye pigeon likambo wana namonaki yango vraiment etona ngai moko eloko balambi epumbwa pas possible wana nde sinye na ngai natiaki mpe na motima namonaki yango wana sinye mibale nabusani ane namonaki tata Simon Kimbangu aniataki roi Albert aniata makulu na ye basalaki mbongo moko ya bende ya un franc cuivre un franc ya cuivre ya moke opatilo ya roi Albert na kati tata Simoni aniati un franc wana na gauche asimi nzete na ye na liboko ya mobali aniaki franka wana aniaki ngai namoni yango nasimbi yango na maboko na ngai nasimbi yango natali boye tata Simon Kimbangu aniati roi Albert donc banda lelo wana baframa bazalaki lisusu na pouvoir te bazalaki su na pouvoir non le pouvoir ezalaki na bango kaka lokuna babumi nyoka batiango na balabala yo oza koleka ifo nsomo yango wana sino bazalaki sina eloko moko te wana oyebi mbula te non à partir de 33 35 35 oui wana sakana na ye na boloko na Lubumbashi oui wana sakana na ye bon biloko ya liboso na lisusu yango wana et puis na 1957 ngai nazalaka na témoignage ya 1921 kaka on a kubilibisa yo na 1921 témoignage na ngai eza na 1921 bon et puis mosala na ye ntango bakangi yake na Lubumbashi mosala ekofaki te
tozali kusambela na bazamba de 8 km 10 km za kwenda kusambela ye msana ye kufagite tia zungi hata ngai na kisasa tangu nazunga kina kisasa na bukama na kenda kina nanda kwanza mwa toza kuyimba makasi na libana baza kuyoka ile basura baza kuya bakoka eloko mokote baza kokate donc ngai namoni ete tata Simon Kimbangu azali en voie de Jésus-Christ. Vraiment envoyé à Jésus. Vraiment, na témoignage na ngai bakuli bana ngai le babu mangai na kundima. Pour la témoignage na ngai na kundima babu mangai. Parce qu'il azali vraiment un envoi de Jésus-Christ. Makambo na yo songa na mona en tout cas muta kusala ngote. Ta muta magia kusala ngote. Kaka muta pouvoir ya Nzambe kusala makambo wana. Mais natango bafundaki yo epai ya mon père ezalaki na 57 esingelaki soki bakanga yo likambo yango eza ndenge nini bafundi yo na 57 bafundaki yo te ngai lokola témoignage na ngai ya 1921 kaka. Ok. Témoignage na ngai ezali ya 1921 kaka. Bon ngai nayebi te papa Simon Kimbangu mutu mbona ti lelo ngai nakotaka na classe te mais ye moko aza koyebisa ngai par esprit ti mutu aza kotambusa ngai et puis naza komona makambo ebele yo oyebi ngai te soki natindi bompo na ngai epai na yo nyonso ngai nasengi fo ekolia ezali kala te makambo wana ebungi ezali kala te kaka après indépendance papa Simon Kimbangu asalisi ngai mingi ti lelo naza komona aza kosalisa ngai. Papa Nkodia train ezalaki kolongwa soki na mboka nini na komema bato ya pembe ezalaki donc ngai nakendaki na lokala comptable oyekola te. Oui, on a quand même comptable. Oh, on a la comptabilité très bien. Très bien. Kaka liboko ya tata Simon Kimbangu. Vraiment na ko balokuta te mpona na balokuta. Parce que nzambe alobi ko balokuta te. Et pour mpona na balokuta. Na vale ki na ba de l'école te. Na kena lokala na tina ki la demande d'emploi. Ba ben sengai na ke ko sala examen. Nasalaki yango nazwaki nazongi na kisasa nakozwa bana na ngai na mwasi na ngai tokende na kokala comptable naza kosala mosala na ngai ya basalaire ya minene na bato mwinda valorize naza kovalorize bambongo ya mosala ya valorisation nayebi yango bien oyo te paye na mona mpasi te kaka ye pesi apesa ngai mbongo na bakaye de pointage nayeba mutu na mutu akozwa ntalo boni na sanza esi nakusala valorisation nakusala yango bien parce que vraiment wana ezalaki mosala na ngai bon alors na 56 na démissionne ngai moko mpo naye na mboka na ngai na démissionne kuna ngai okaa nazalaki na grand magasin nazalaki na savonnerie na caminette na ngai etango nalingo na lokala na ye na banyangungu na mboka na ngai na 7 travailleurs na chauffeur na ngai nakumi na banyangungu na mboka na ngai na installé savonnerie na installé boulangerie na ngai na installé boutique na ngai na ye ko installé pompe d'essence oyo ya Espérance na bandi mosala puis naye kufungula école primaire nakamati bametre na ti naza kofuta ngai moko apres kula bantu ya mboka bamonaki boye balobi moto oyo aza kombete biso basali réunion mpo bakenda kotela ngai na mon père na boko na mission moko boko ngai nayibaki na ngai te bon mokolo mosusu nalali na ndako tasi Simon Kimbangu aye mpe na ngai
alobi papa ngona kalibe ale lunga na mpongi tene na veranda ya butiki nayo sokomoni bato baza koleka yo landa bango kubanga te na mpongi kaka na mpongi wana nakei na veranda ngai nakei moke namoni bango kultu moko aleki mwana moko alandi bana wana bazaki na classe na ngai epuis kultu moko alandi bango baleki ngai mpe nalandi bango ti tokómi na secteur ya boko oyo boko ya bandima bon tokoti na nzela ya kisasa totamboli tokómi na nzela ya mission catholique bakoti ngai mpe nakoti tokómi na ndako mope oyo mokonzi ya mboka na ngai komi na ye nsako abeti porte papapapapa mon père alobi nani wana ye alobi ngai chef nsako mon père aye kwa afungoli ndako bango bakoti ngai mpe nakoti mais mon père amoni ngai mais bango bamoni ngai te mais mon père amoni ngai mais bango baza komona ngai te mon père atuni bango dikam na ntango pardon mon père abimi libanda aikuta makema mibale ya motane bitabi apesi moko na mwana moko na mwana moko atoi na vitrine ake kozwa molangi ya du vin rouge na verre mibale ali na yango atieli bango bon babandi komela atuni bango likambo nini boyele yeyo oyo chef ya mboka na biso nkomona nsako alobi papa tata toye mpona mboka toza na mwana moko akuti na lokala pasi toyo koteka ye epai na yo toyo koteka ye epai na yo mon père aseki boye koteka epai na ngai nakutia ye wapi kimbangu asili kuya kuzwa fungula bakofi na kisantu donc natia ye wapi kimbangu uti kuzwa fungula ya bawei na kisantu natia ye wapi ye chef na biso nsako alibi ata eti mosusu te soki na boloko alikamu te alors tobimi bango babimi ngai nalandi nakomi na mbeko nalamuki nakomi nyonso bon alors maître moko azalaki wana nkumu na alexandre azali siko na njili azalanga nguma na ye na njili nkumu na alexandre école ya catholique kufa ya 12 ans sikoyo antu bana tu bakalaki na kati ya classe na ye akubi bango na place ya mpe wana ake kufungula ekole wana siko ngai natikali pana esa ngai pasi na motima mwa quelques jours namoni ye bana na ye libusu ye nsima bake kokata singa na zama na ngai singa kutunga ndako ngaza kuzila bango lele baza kuchunga ye mukuti nsima na ye maître na nsima bana création so libusu kaka bakumi na kati ya ndako na ngai na benga na bango baboki nsinga bale ye aza kuyanga na beti akuna mabele abimakila beti chef ya village obetaki nani olikofi obeti Alexandre oyo maître oyo azwaki bana na classe epai na ngai akuna mabele makila ebi azongisaki te aleki na ye mikolo misatu elekaki ya mine convocation na secteur nakomi na secteur basambisi ngai bakona ngai 15 jours de prison wana omoni tata oyo abanda oyo nakozwa yo azalaki sanza moko ekobutana oyo mwana ngai wana aza na ndako oyo ngai nakoti boloko 15 jours nasali boloko esili na bini alors ngai nakomi na ndako natali ngai balongo bantu ya mboka baza malamu te ngai nalinga kocivilize mboka na biso bango bamoni mabe alors na mois de septembre 57 nazongi na ngai na kisasa bon
anazongi na Kisasa naponaka ngai bien naza kosala misala na ngai ebele donc ngai oza koyoka témoignage na ngai na koloba lelo oyo nga namoni bon ntango nazongaki na mbuka nalingi nabusana je crois c'est au mois d'août ou bien septembre nakendaki mbuka namonaki grand trait ya molai très blanc parce molai esprit na ngai eza kotambola kaka ensemble na papa Simoki Mbango bon esprit na ngai elubi papa Simoki Mbango ekozwa bato kokufa na Kisanga premier trait molai elekaki esalaki kuna nzela te deuxième trait elekaki kubuka po ya Lodima soki oleki Kimaza na kai ya barefugie po wana abumaki aleki anayiba bon tasi Simoki Mbango alongolaki bato nyonso bakufi ko bakwe bazalaki na Kisanga alongola bango baza na nkamba sikoyo naza koloba la vérité baza na nkamba baza na nkamba bon wana ta Simoki Mbango asakenda na ye ayi moko mosusu kozwa ngai akumi ngai na rai na nzela ya tren parce que mboka na biso ya likolo rai ezalaki na se okomona tre koleka wa okomona okoki tre eza koya tre wana ya marchandise te ya bantu bakufa oyo bateki bango na mokili ya mputu baza kokenda na mputu bakomi bamundu moke tre yango ezakoleka tre eleki nakanisi eleki na bawako 5 nakanisi ya bakufi donc bamundele baya kosala biso exploitation na kati ya mokili oyo bamundele baya kosala biso exploitation na kati ya mokili oyo basumbi biso na mbongo banyokoli biso ata oza komona ata mikolo na okomona mindele na kati ya mokili na biso yokati baza mindele talaka nzitu na bango oyo bayaka na monoko na biso ya Kikongo babangi na monoko ya Kikongo mbuka nkumbu yango ebungi ya mbala mungu tande kuya babidodi no babitodi bitodi muntu ya kufi alamu lisusu akuyi mundele aona bibenga mo bitodi eza komona awa na kati ya mbuka na biso awa bamindele bazate yotika bamwina bitodi na bitodi sokomoni mundele azali rouge aza mundele te mundele ya vrai ozali pemena pepepepe wana mundele omoni baruzi wana mundele te mwindo akoma mundele bazali ebele na kati ya mokili na biso ata ntango fama azalaki pili mundele ya kuvanda wa te bazali kotina bitodi oyo basumi babongi bamili oui vrai mindele akukoya nali na voyage ya une semaine dete ali kutala misala na ye azongi na ye oyo baza kotalisa biso mpasi kobeta biso filme yani bamwindu kaka parce nga nabitaki mondele moko po namonaki ete oyo azali mwindu aza mondele obeti nga nakotaki biloko nga nabetaki ye kumuna ye nkuma bise bapene yo omonanaki me nkumuna ye akuta tukuta nkumu ya batete yo oza motu makasi na omona ngai nakotaki biloko awa na ndolo yosali mosala soda eza mosala soda te motu makasi oyo namona ya loka moto asalaki mosala soda suka nazalaki terrible ngaza kola kobanga mondele te oyebaki baza bitodi bitodi ko c'est vrai ye batantu akomi batene bon
ngana keno alors kamba na ntango wana omonaki bato mingi mpona yo omonaki yango cité to ville ndenge yo omoni na makanisi na yo ya ngai na esprit na ngai soko bata kobenga cité sainte nkamba cité sainte non nkamba ezali ville sainte kuna bato bazali kuna ebele yaye na esprit na ngai oyo ngai nzenga la kodakisa ngai c'est vrai atanga chikwenye wakofi lelo nakokenda ngai direct kuna nakenda place mosusu te nakokenda direct kuna nakenda place mosusu te donc malamu tobengaka nkamba ville sainte ezali vraiment ville ezali ville nkamba ngai namoni nkamba depuis 21 mais sikoyo naza komona yango na elilingi na ngai par esprit naza komonaka namona nkamba depuis le 21 depuis 2021 nti lelo nakomi nkamba te papa Kodia kombo no mpe Kodia lobi mpenza kakanwa lingo loba fo solution yo okotaka epai pamba te okotika fo solution emona ya solo nabanzi olobi makambo mingi ya 21 lelo okomi na mibu nkamba na mine 104 ans so totali bo bamosusu baza na mbula wana ezaka mwa pasi apene okosima nzete mpo oza susu na miso te kasi nkokoso na miso ekomelaki na mbula nini mpo mona so te kokoso ya miso tozalaki awa alors na 1982 kulutu na ngai ya mobali yaki kokufela awa na hôpital mama yene bon na 82 na 82 nakamiti ye nakei na muka nake kokunda ye nazungi na ngai awa na miso na ngai bien bon 83 bantu ya mbuka bali kozwa ngai balibakuna na mbuka matate ebandi kobima muntu akobatala biso azali te malamu yoyo okuba na mbuka c'est la coutume nazalaki oblige akokende na mbuka miso na ngai bien miso na ngai très très bien mais ntango nakomi na mbuka nazwaki mosala moko kotanga bibele presque tous les jours mokolo moko koleka te soki natangi bible te mokolo moko koleka te soki nakomi te ngai nakanisi fo wana ebandaki wana bon nakomi na 2000 ngai na mwasi na ngai tibanda komona miso molele toza kokende elanga des fois toza kobonga nzela biso mibale te 2001 eza kocontinue 2002 eza ko 2003 mois de mars mwasi na ngai akufi natikali nga moko naza kokonde kokende na zambe des fois naza kokende na zambe naza kosala mosala mais des fois naza komona sika naza kosala te kaka ndenge wana bon na mars 2004 nazwi maladi bana baza kozwa ngai nakomi awa ntango nakoma te awa na mois de juin 2004 naza komona mwa moke kuna na bandi kosala mamisala na ngai ya batrace ya bambisi mais nakomi na mois de juillet libela miso na maso mais ngai naza kolika na komona papa ngai nakolika na komona bon nakendaki na examen na saint joseph na limete basalaki examen bapesi ngai ordonnance ya kisi 5500 bakapesa ngai ordonnance ya traitement non ordonnance ya facture ya traitement 78 000
78 000. 78 plus 5 000. Plus 5 000, plus 5 500, et combien 83 000. 83 000. Bon, bon, so zananda kwa mwana nanga ya mwasi tile lo siko na kati na pasi nzitu mokusa ça c'est deuxième mois naza kulala te nzitu penda mu siko te nzitu nanga kumimba naza kulala te butu mu na mwisho kwa hiyo na tena samba na déshabillé et na butu na pasi papa bon un système médical à la Tchousalangaï, vous en avez makila. À Kenaki na makila, à Zungarbi, ce qu'on nous a mandu tout, Masumbaki. Masumbaki Kishimoko. Kishimoko, et Manana qui met Mbongo Yalti, 3500, Mbongo Yalti, Tile Loi. Facile, facile. Ok, papa Nkodia, nabazi tokomi na suka ya masolo na biso oyo esengelaki biso koyeba osili koloba kasi baoyo bakozalaka na makanisi ya ndenge mosusu sur likambo ya l'église kimbangisto oyo loboko kaka papa simo kimbango ya 21 efungoli ozebi to connaissance osali makambo ya bokamusi ti kogere bambongo bato wana toli nini opesa bango ngai namoni bantu wana baza kobela biloko mibale kibokonzi na mbongo tele bazali bamoyibi nayebisi bango boye tre ya papa simo kimbangu eza na gare eza kozela bato nyonso baprofite mais soko tre démarré c'est trop tard baya kokota soko bakoti te bakoregrete simo kimbangu azali nzambe na biso bamoyindo azali molimo mosantu c'est vrai mais asali témoignage na ngai nga namonaka ndenge wana oyo bakosakanyela yango bakoregrete bakoregrete ata bango balobi soki naza koka soko ba 26 bakokufa pamba mpona mbongo bakoregrete naza koyibisa na bango bakoregrete bantu wana mbongo esilaka na yango mais la vie soko nzambe apesi biso la vie éternelle ekosilaka te mais bango mbongo na bango kosila bakomona pasi sinon ya simoni kimbangu kyangani azali molimo mosantu na ndimi ye lokola bato so bandimi nga mpe na ndimi ye vraimen azali molimo mosantu azali molimo mosantu bon nayi koregrete moke mpona makambo ya ba 26 wana baza koteya bango baza kolinga kaka mbongo na ngola baza kozwa mbongo na est du pays baza kozwa ebele ya mbongo bakomona pase mbongo wana bakofuta yango ya bango te oyo mpe baza na kati ya lingumba baza kozwa mbongo ya lingumba bakofuta yango bazali oyo baza kolia mbongo ya lingumba na mayele bazali me bakofuta yango eza malamu te ifulu bala verité soki oza na mposa ya mbongo osenga bakopesa yo te alors papa Nkodia eloko nini okoki kobakisa na oyo nyonso outi koloba mpo te tosukisa masomo na biso ngai eloko wana donc boya kotala ngai surtout mpona miso na ngai fo bomonisa ngai nalingi namona epuis la vie na ngai ezali nano tata simo kimbango aza na ngai aza kobomba ngai la vie na ngai ezali nano
naza na makasi na ngai ya nzutu soko nasengi bino okumba ndeko na ngai na lingumba bobatela ngai mpona miso bobatela ngai mpona nzutu mokusu oyo mpasi loko naza na moi sava naza na makambo mosusu te ngai nalebi na bango nyonso kaka papa Simoki Mbangu azali molemu kusamba azwi pouvoir nyonso na Jésus-Christ azwi pouvoir na mutu mosusu te na Jésus-Christ mutu apesi pouvoir nyonso. Oui, papa Kodia, yo le oui, okomi kimbangiste, mais yo babatisaki yo catholique depuis mbula nini? Protestant, limbisanga protestant banda mbula nini? 1930 tika kasi kasoyo ka kolingo koma kimbangiste lo nini esali boye. Puis ozaki tetu otoma kasi mingi ozaki kolinga te ti Simoki Mbangu yo kokola yo yango ndimi. Azaki les premières ya kunima mais likambu na kotela kilibushi mokilo kite parce que ata tangu tata kimonga kanaki na Lubumbashi tata ngenda mama na tata kusamba kiba yiko kufa ngai lo komona alunga awa ngumba tata kibango fungwa mi na bantu ya satana na bantu ya ngaba siba koto bakubila mbongo na kuzila na mais là, si on a un cookie, vraiment la continue. Eh bien, amis téléspectateurs, nous venons là de nous entretenir avec Papa Nkodia Alphonse, né en 1914. Et, 1904. Ah là là, 1904, voilà, merci. Et aujourd'hui, en 1921, quand Papa Simoki Mbangu a commencé son œuvre, il avait 17 ans. Aujourd'hui, il en a 104 ans. Il faut le voir pour essayer de mesurer la grandeur d'une grâce si on la reçoit de Dieu, véritablement de Dieu. Et Papa Nkodia, qui fut jusqu'au moment où nous nous entretenons avec lui, protestant de son état, depuis 1930, il s'est fait baptiser. Aujourd'hui, il dit, je deviens kimbangiste. Ce n'est pas par simple plaisir, mais par vocation. Tout le temps qu'il a pris pour traîner ses pas avant d'entrer, c'était purement stratégique, d'après ses propres dires. C'est ça, la ratique. Nous avons voulu vous faire toucher du doigt la réalité d'une histoire qui s'enfuit dans le désert et nous prendrons tous nos moyens afin que nous fassions découvrir encore d'autres personnes qui ont vécu les réalités kimbanguistes de 1921 qui sont en vie aujourd'hui. Une chose est vraie, Papa Kodia nous aurait dit, il ne mourra jamais avant qu'il ne fasse ses témoignages. Et voilà, il nous a intéressés, nous sommes venus à sa rencontre, il a témoigné de cette expérience riche spirituellement, riche aussi historiquement. Il y a certaines choses que nous avons découvertes ensemble avec vous à travers son témoignage. Simoki Mbangu et le Saint-Esprit, il les confirme. Ce n'est pas un enfant de 30 ans ou de 50 ans qui confirme, mais plutôt un papa de 104 ans qui confirme quelque chose. Ce n'est pas un hasard. Ce n'est pas du marketing non plus, mais c'est ça l'histoire. Aujourd'hui, si notre pays meurt de son propre poison, nous sommes tous, tout un chacun de nous, dans ce qui les concerne, responsables. Et Papa Kodia tire sur la sonnette d'alarme. Attention, ne vous amusez pas à citer inutilement ou abusivement le nom de Simoki Mbangu, qui reste et demeure le Saint-Esprit et le vrai Dieu. Ce n'est pas à moi de vous le dire, vous l'avez découvert ensemble avec moi à travers ce témoignage. Tout le plaisir était le mien de vous présenter cette tranche de témoignage. Et Papa Kodia
une simple bénédiction reçue en 1921, sans qu'il ait eu la chance de s'asseoir sur le banc de l'école comme nous, il a appris à écrire et à lire. Alors, celui-là, qui est-il? Est-ce que si nous faisons confiance à lui, il ne serait pas possible que notre pays aussi se remette de toutes ces blessures? L'histoire nous jugera tôt ou tard. Voilà, sur cette note que nous veillons. Moi, je ne mourrai pas pour un autre ressource. Sauf si papa qui décide de mourir, il va mourir. Moi, je ne mourrai pas maintenant. Hein. J'ai encore ma vie. Hein. Ah, tu ne mourras pas. J'ai contre papa Simon Kimba. Oui, si. Un sorcier me fait mourir. Ah. Jamais. Si un papa, sorcier ne peut pas dire impossible. Parce que j'ai pas...